Dieu de mes secrets, le Dieu que je cherche dans les secrets. Nasalo kola este, nalingi na kutana na mukunzi, kasi singi na kutana sekele sekele ya Samson na suki, yangai sekele sena losambo, kasi singi na zonga sekele Onakati ya sekele, maya miswe ponga na kama ya romela, kasi sengi na zonga sekele, ozazamba sekele, ya sekele yoni zamba sekele, nazala kasi ayo, oni zamba sekele, na mikapata Ozazamba sekele, mutema na maye, sambalo sambo na maye, na luka yo Yesue, sama babebe matata, mutema na maye, kola koluka yo, na kole mateo, na kola kolanda yo, na kole mateo. Basakrifise komata bangomba na kolemba te yonge nzambe nanga na luka kona balosambo kasi bikomba kasi bipa na koluka yo shomere oswi mosala pakotina sekele Libota elongwe na soni mpona losambo ya sekele mpona koluka yo na kolemba te na mpona kolanda yo na kolemba te Alleluia, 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 Alleluia. Gloria. Mais quand tu pries, entre dans ta chambre, ferme ta porte et cherche ton Père qui est dans les secrets. Oyo mokili epimela yo, oyo libota eboya kopesa yo, na kati ya losambo ndokozwa yango. Shalom peuple de Dieu, shalom libota na Zambé bien-aimé, topesi biso bansombo te na kombo na Jésus-Christ. Tika nzamba bokasi a kela yo lisusu na midi ya lelo, yo moto ozwi libaku malamu ya kolanda biso na midi ya lelo. Que Dieu vous bénisse bien-aimé dans le Seigneur. Okoko partager prière na biso ya midi travail, partager prière, tindela ba camarades nos prières, tindela famille prière na biso ya midi travail. Que Dieu vous bénisse. Tozozongisa makanis na biso liboso na Nzambe. Tobondeli na kombo na Jésus, Nzambe ya puissance, Nzambe ya bokasi nyonso tokomisi yo za malamu. Toye lisusu kotika moment oyo prière na biso ya midi travail, tosengi molimo mosantu akamba biso na kati ya musala oyo. Totelemeli puissance nyonso ya monde, ténèbres au confesser bon Nzambe no te kati na biso. Et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de ta parole. C'est là, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Ok, gloire au Seigneur bien-aimé. Nzambe a pambolayo bisikozali. Nzambe a monayo bisikozali. Rapidement, tozo leka na liloba na Nzambe bien-aimé dans le Seigneur. Et je pense que les deux alliés suite et fin, il y a un message oyo, thème otozo le belali kambotali, temps. Amen. Temps tozo le beleza temps, il y a motilité, il y a batute, mais tozo le belala temps, il y a Nzambe. Temps de Dieu. Amen. Il y a temps prophétique, il y a mutu. Maintenant, nous avons temps na ye. Amen. Alors, temps, il y a mutu. Et ngangaka, kolandisama, et calendrier prophétique, oyo, mutu azana ngwe pa Nzambe. Nous avons calendrier prophétique. Parce que nous avons un calendrier. Aibi mukolonini yoko pambolama, aibi mukolonini vini yoko changer, aibi mukolonini a revisiter yo, aibi mukolonini a kolongono na kati ya via pasi. Amen. Alors ngate munazote ya, naza kozote te, eza papa aimé, et muto azali, mutako esote biso, olobela biso pe likambo tali temps. Amen.
botali ton ya nzambe vraiment nzambe apambola yo et nazotangela liloba na nzambe rapidement et papa akoleka na kati ya lite ya sunga biso natangi Bible na kombo na Jésus-Christ. Ecclésiaste chapitre 3 verset 1 à 5 et nous lisons la parole au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Il y a un temps pour tout. Ezali na ngonga pona moko na moko pona nyonso. Un temps pour toutes choses sous les cieux. Ngonga pona eloko nyonso. Un temps pour naître. Ngonga pona kobotama. Un temps pour mourir. Ngonga pona kokufa. Un temps pour planter. Ngonga pona kolona. Un temps pour arracher ce qui a été planté. Ya ko récolter. Un temps pour tuer. Tango ya koboma. Un temps pour guérir. Un temps pour guérir. Ya kobikisa. Un temps pour abattre. Pour abattre. Kobunda. Un temps pour bâtir. Un temps ya ko tonga. Un temps pour pleurer. Tango ya kolela. Et un temps pour rire. Un temps pour seka. Un temps pour se lamenter. Un temps pour na koyima. Et un temps pour danser. Un temps pour na kobina. Un temps pour lancer des pierres. Ya kolas kobwaka mabanga. Un temps pour ramasser des pierres. Tango pe ya ko lokota mabanga. Un temps pour embrasser. Ya ko koyambana. Un temps pour s'éloigner des embrassements. Ya ko longwa na kati ya koyambana. Que Dieu bénisse sa parole. Alléluia, alléluia, merci. Peuple de Dieu, soyez concentrés, soyez bénis. Amen. Et je vous salue, vous tous. Amen. Je sais que vous êtes à l'écoute de la parole du Seigneur. Amen. Yangonde mutezo sala biso tozala. Amen. Yangonde mutezo sala bino bozala. Yango mutezo biso poto zala zalaka. Amen. Bien aimé, il y a un temps pour toutes choses. Nakei na membino na Abraham papa na biso ya bénédiction. Nzamba alobi na Abraham abi longwa na mboka tata na yo. Po tata ya Abraham azalaki nganga. Mais Nzamba atali abi no na longola mwana mobali oyo na mboka na ye na laksa wa besika kokende. Nzamba alongoli Abraham. Abraham atosi ayoko mongongo na Nzambe. Akeiti na mabele ya Kana. Mais Abraham akei na mabele ya Kana. Nzala yaki ba difficulté yaki. Asali alliance na Nzambe. Nzambe alobi Abraham. Bokitani na yo. Eko kita na kati Egypte pendant 430 ans. Pena kolongola bango ba okena boumbu. Bien aimé Abraham abundi. Nzamba abengi Abraham. Abraham abundi. Abraham a joué la pétete. Abraham a joué la difficulté, la sacrifice parce que bon Nzambe, ils ont la sacrifice. Bon Nzambe za pétete bien aimé. Bon Nzambe za na tana ngofo tinga mananzambe posi mubuka. Amen. Dieu veut la vie de sacrifice et non bo pétete. Nzamba pesa na facilité. Nzamba pesa na pétete. Nzamba fa mona persévérance na kati na yo. Wan duré na kati bon Nzambe pourtant ya Nzambe ya kokokisa ma bien aimé. Amen. Amen. Abraham parce que quand il Abraham banzala Abraham a quitté Égypte et pas ya Pharaon bazo que na maman Sarah a que ko hypothéquer mwasi oyo et pas ya Pharaon mwasi akaba mwasi po bazo bomengo pe akabi mwasi pa ya Pharaon si mababima ki pena bomengo ta la vie Abraham a kobuka au senti plein nyonso wana. Abraham a komi na bozu. Abraham a komi na bozu. Pe Abraham mwana te na Sara. Abraham mwana te na Sara. A hypothéqué mwasi si manzamba alobele Pharaon mwasi wana mwasi abatu ngari. Pharaon pe alele abima Abraham poni musalinga boye. Babimi na bozu. Me bozu wana bakendaki nango mwana te. Mwana kaka Eliezer oyo mutu ya tendance na c'est un Syrien. Abraham mwana te. Aye kobota Ismaël mwana liboso Ismaël. Abraham abi menga héritage yango na kopesa nani? Nzamba abi mwana oyo akozwa héritage na yo kaka Isaac. Abraham a persévéré. Nzamba aye kokitela ye. Alobi maintenant nazokende bazalaki misato. Bazo kene wab na Sodome et Gomorrhe parce que Sodome et Gomorrhe ezalaki na vie implicité via ba les autres. Nzamba azo leka bazalaki 3 personnes
Abraham ayambi bango asale bango mwa miliki balami bale baleki balobi me wapi mama Sara na ngongo nga nazoleka kaka na basanza oyo nga naleki na sanza wana na baturo oyo yo kozwa mwana. Sara aseki abime na bamvulu naza nango na parlons plus papa kutu kuna susu esimbaka te tokozwa mwana ndenge Nzambe alobi na se nalobi. Bandeko bangonga ngo ekokaki mama Sara ayaki kobota tala ta mama Sara ayaki kobota mwana elaka Isaac po atindaki intendant na ye syrien akende kolokele mwasi na mboka esika ya wuta abali mama Rebecca abali Isaac pa akotaki na kati stérilité pendant 40 ans. C'était pas facile. Oyoki difficulté za na bonzambe. Mais il y a un temps pour tout. Abraham ayaki kobuka toutes les bénédictions au nzamba alakaki. Donc dans la bonzambe, il faut qu'on persévère. C'est la persévérance que je vous demande aujourd'hui. Les longs de persévérance, tant ya nzambe ko sonner. Yo longwe na mboka na biso ke banzela wana sika yo za sika nyonso wana na banzela poto. Attendez le temps de Dieu. Ce qui moko apambolami ko yima te, attends votre temps. Dans l'église to ye bele moto na kana ye. Moto na famille na ye na musisa na ye wapi sika ya wuta. Mususu alobi famille na ye kanga bango bazala mayele bazwa ba diplôme kasi ba kozwa mbongo te. Boy bazana facilité ba libérer bango ba mususu na famille na bango il faut bazwa mbongo. Donc moto na église aye na kana ye. Oyina moninga te parce que yazu. Attendez votre temps. Attendez votre temps, s'il vous plaît. Attendez votre temps. C'est la persévérance. Dieu veut les sacrifices. Nous avons aligné vos PTT. Nous avons aligné facilité, bien aimé. C'est tout ce que je peux vous exhorter. Nous avons aussi ma colonne papa Philippe Okassi. Ok. Merci beaucoup, bien aimé. Nzambe ya likolo apambola biso. Bien-aimé papa Zaki Claire, amen. Beteli biso lisolo ya Abraham oza tata kondima, amen. Abraham oyo na nzela na ye bien-aimé dans le Seigneur tozwi ngolu, amen. Ya kokoma bana na Nzambe ya kokota na kati ya héritage, amen. Ya kokota na kati ya postérité na ye, amen. Parce que Bible bi bato nyonso to baza na kondima baza bana Abraham. Alléluia. Amen. Kondima ndezo meso to koma bana Abraham. Lorsque ozana kondima to benga yo fils d'Abraham. Alléluia. Lorsque ozana kondima to benga yo fille d'Abraham. Alléluia. Ozana mutu moko te bien-aimé dans le Seigneur. Soki otie kondima te to ko benga yo mwana Abraham. Kondima nanu fo ezala nanu centre. Amen. C'est par là to koyeba yo ki ozana kati ya postérité Abraham. Alléluia. Makambo nzambe vandi na kondima. Kondima. Evana makambo tozomona te na misubu me vanda kati ya kondima. Kondima eza ko espérer na makambo mutu azomona te. C'est ça la foi bien-aimée dans le Seigneur. Alors papa Zaki Claire, alors belle biso di kambo aton. Amen. Abi Abraham po bima na kati ya ndako ya tatani na mama ne singilaki ngonge beta. Azaki na kati ya libota obundoke zaki makasi. Azaki na kati ya libota o molile ezalaki makasi. Mais lorsque ton ya Nzambe ko beta tant ya Nzambe yaki kobimisa Abraham na kati ya ndako tatani na mama na kati ya mboka na ye. Amen. Alors papa Zaki Claire alobi na biso boye tozela temps. Amen. Yona no tano no nebetite zela tana yo. Persévérer na kati ya prière. Bible bina biso bato bako persévérer tina suka ba kozala sauver. Alléluia. Apôtre Paul ake musika koloba boye bato bako persévérer vraiment tina suka. Zamba kolata bango couronne de gloire. Eza na couronne moko eza réservé pour na biso. Mais loko zo senga biso za nene persévérance toujours dans la prière. Tant na yo koya, tant na yo ko beta. Amen. To bongo la mitema mukolo moko te. To yaka na sia mukili o to bota makanzela moko te. To kokufa ka penzela moko te. Soki to kotomba mukolo moko, mais to kokufa mukolo moko te. To kobala mukolo moko te. Ça dit mutu na mutu azana temps na ye. Chaque chose a son temps. Il y a un temps pour toutes choses. Amen. Donc, et l'autre, c'est que le tchana katia mutu na yo ma sœur. Et ça, que tant moni muninga, a tombwami, a bongi,
yo nani obongi nano te okota jalousie te Non. okota haine te Non. wana eza ta na ye yo mpe ta na yo ezali Alléluia. lelo bien aimé dans le Seigneur kobonga ya moninga ezobeti so libaku mais oyebi te nzambe abongisi ya lobi mpo na yo Alléluia. peut-être ya yo ekoleka ya moninga nazwi liboso na yo amen Amen. ekoleka parce qu'on ne sait jamais ce que l'avenir nous réserve les mains avenir ebombeli biso basurprise ebele avenir ebombeli biso makambo ebele amen alors sepela na lipambola moninga sepela na te ya moninga mpe yo mpe ta na yo akosepela na yango Outi famille moko te. amen nzambe azolokoma mpo touti famille moko te mutu aza na famille na ye et destin bien aimé dans le Seigneur ezalaka ndenge moko te mutu aza na destin na ye soki destin na yo ebengami ozala moto ya mbongo ozala moto ya mbongo ebengami ozala motu monene okozala motu monene okoforce yango te amen tant ya nzambe soki ebeti master okoforce te lelo eza na bato bazoforce vi amen or vi baforcaka yango te soki ekomi temps ya nzambe soki ekomi temps o destin na yo eganga bandoki balinga te temps ya nzambe ekoganga ekosala ata na kati ya bitumba c'est possible nzambe avisite yo ata na kati ya bitumba c'est possible nzambe aeleve yo parce que tomona bato mosusu nzambe azotomboli na kati ya bitumba e tolobaka eloko moko bien aimé dimension ya lipamboli mpe eza dimension ya bitumba amen lorsque lipamboli eza makasi bitumba ekozala makasi yango omona mutu mosusu bien aimé na vie alelaka papa nayebi te soki nasala nini nakaba bitumba nga mpasi esilaka te yango eza nini yango pourkoi mpa bandeko na nga bazomona makambo te kaka ngai parce que yo oza na eloko yo sokuta na baproblème parce que oza eloko c'est-à-dire oleki ndeko no ya mwasi oleki bandeko na yo ya mibali oleki bayaya na yo bitumba oyo sokuta nango makasi koleka bafrère na yo eza pamba te parce que oza na eloko nzambe atie kasi na yo bafrère na yo baza nango te eloko nyonso nzambe atiaka malamu kati ya mutu masere ntango ekomaka koganga esisitaka jalousie ememaka bahaine ememaka baquerelle n'avez-vous pas lu bien aimé dans le Seigneur histoire ya Joseph amen Joseph azalaki na eloko ya nzambe kati na ye mais esisitaki jalousie na bato ya libanda te me na bafrère na ye yango Christ alobi na biso boye homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison ennemi no liboso eza famille na yo ennemi no liboso eza tata boti yo ennemi no liboso eza mama boti yo kokamwa te so bayebisi yo mama boti yo azaka ndoki mutu na nzambe na kangi yo moke liwa liboso na mokili oyo nga nazokufa nga na yo oyo mutu akufi na mokili ewuti na Abel ewuti na Kayin ndeko ya Abel liwa ya yambo makili etanga na mokili makili eganga na mokili ewuti na ndeko Kayin azalaki mutu mosusu te Kayin ndeko propre ya Abel amen église busala nzambe kende nzambe apambolo papa on epesa révélation que Dieu vous bénisse merci pour la révélation papa on epesa révélation c'est-à-dire kufa liboso ekotini na mokili mutu provoquer le connaissaki nani Kayin aboma mutu mosusu te frère na ye propre makila moko mutu akozala monguna mutu alibanda te nani ndeko na ye ndeko na yo nde akozala mutu aliboso ebinemi na amen nasifongolaki bakante makambo lisolo ya Joseph amen Joseph azalaki na eloko bande kokombattre Joseph pamba te parce que kati ya Joseph azalaki na eloko bakine bazalaki na yango te azalaki na eloko oyo sinani Levi azalaki na yango te Lewi azalaki na yango te azalaki na eloko oyo Simeon azalaki na yango te amen c'est-à-dire Joseph était au-dessus de ses frères amen Joseph azalaka moko na libota azalaki likolo c'est-à-dire baproblème ezokutana nango amen eza mpo na eloko nzambe atia kati na yo okuta bafrère no basiere na yo oyo oyolandi facilité eza na makambo mosusu amen l'exercice facilité eza na makambo mosusu mais epa na ngambo nozomona résistance bozwi bateke onasala nini mpona nini kaka ngambe tobimi mosisa moko tobimi mochopo moko na bato oyo mais bango bafungwa menga likambo eza nini yo bitumba eza makasi eza par rapport ya eloko nzambe atie kati na yo amen na nani mona dimension moko ya kocomprendre bien aimé dans le Seigneur mpo mona ke mutu azalaka étoile ntango ezobriller ememaka toujours bitumba n'avez-vous pas lu bien aimé histoire ya Jésus-Christ kobotema Jésus-Christ na kati ya mboka Bethléem la Bible dit lorsque Hérode ayokaki
nini ememaki kati ya Hérode Il suscitait jalousie. esuscite jalousie. Jalousie. Amen. Bible dit que Hérode atinda baserviteur na ye bamassacre bana nyonso bazalaki précisément na ville ya Bethléem et lisakoli ya Jérémie eki kokokisama. Alors on attend à Rama de grands cris. Des grands cris. Qui Rachel pleure ses enfants. Oh. Elle refuse d'être consolée sur ses enfants car ils ne sont plus. Ça, c'est la parole. Révélation et kokokisama lisakoli kokokisama na moment nini tango Christ aye. Aïe. Mutu ekoboma bato komassacre bano nyonso bazalaki na kati ya Bethléem nani Hérode. Lord. À cause de nini ya étoile oyo Christ azalaki nango. Et bâtiment na mwana jusqu'à ici. Amen. Ezambe koyebisa Joseph zwa mwana oyo awuti kobotama Joseph le charpentier. kima na ye na mboka Egypte po ete Hérode akoluka mwana asala nini aboma parce que Christ azalaki étoile bitumba na vino eza pamba te parce que oza étoile bazotrouble yo pamba te bazotia complication na bafere no pamba te parce que oza étoile monde ténèbre yebi so totiki mutu oyo n'est-ce pas ça 2 ans mutu akopropulse n'est-ce pas ça 3 ans mutu akomata n'est-ce pas ça 4 ans mutu akokoma célèbre nde bazokombattre yo alors faut ça na révélation koloba te ke mikolo na tiki nanga kosambela bitumba ngo eleki makasi non amen kotika te ma sœur amen kotika te amen biso totika te topotana na musala nzambe amen topotana tosala musala eza petete amen soki mpona bato mosusu bamonaka foule soki mpona bato mosusu bamonaka borotika mais soki topersévérer bien aimé dans le Seigneur parce que nayebi naza na kati elaka amen autant convenable autant marqué par Dieu soki nzambe atelemi abike lelo atombola Philippe atombola Philippe soki nzambe atelemi lelo na osala Philippe bolamu aosala Philippe bolamu malgré bacombativité malgré ba problème malgré ba oppression mais soki ekomi temps ya nzambe ma sœur nzambe atombolo kaka babitumbe koya makambo ebele koya ya mabe mais nzambe olinga te okoya okokoya te parce que eza temps ya nzambe na moment wana nde destin ya moto ebandi kosala na moment wana destin ya moto ebandi koganga amen toza na 3 temps prophétique nazobandela yango lelo tozosukisa makambo oyo na kati ya 3 temps prophétique bien aimé ya mutu lorsque nzambe azotinda mutu na sia mokili oyo abotama akota na kati ya libumu moko ya mama moko songolo bakala lorsque zemi amen alléluia ezobanda osalama c'est-à-dire fécondation esalami na semence ya papa na semence ya mama après 7 jours l'esprit eyaka na kati ya semence wana l'esprit vient amen ezaka après 7 jours lorsque fécondation esalami pour mama kangami après 7 jours nde nzambe atindaka esprit oyo ezwa na destin ya mutu alléluia amen ezwa na destin ya mutu adi oyo kozala na se ya mokili oyo amen ezala zemi wana ekotaki na wese ezala zemi wana ekotaki na zamba ezala zemi wana place nyonso to esprit ekoti ye na destin alors lorsque mutu azobotama premier temps prophétique ya mutu na se ya mokili oyo papa olekana na vale ya baka na kati ya souffrance papa ozalaka na mbongo mais akokoma na mbongo oleka na kati ya pas souffrance onyokamaka obeta makolo ntina sideb campus onyokami c'est-à-dire eza na kati ya moko ya souffrance o mutu nyonso olekaka nango fo oleka nango et deuxième temps prophétique ya mutu sikoyo na destin na yo oyo nzambe atia kati na yo oyo esengeli oza na se ya mokili oyo ebandi siko koganga mutu oyo toyebaka ezalaka pasi mutu oyo otambola makolo ekoma na mutuka ekomisi kovivre sikoyo deuxième temps prophétique na yo c'est-à-dire destin oyo ebandi siko koganga amen wana okoforce te soki destin moto ebandi koganga masere okoforce te okoforce te osala eloko moko te ya pasi oforce te obanda omona makambo nyonso te ezosalama na kati ya facilité mbongo ezwa na facilité misala ezwa na facilité barelation ezwa na facilité bavoyage ezwa na facilité parce que wana ekomi temps na yo c'est le temps de Dieu amen destin ya moto egangaka na temps ya nzambe lorsque temps ya moto ebeti destin ebandi soko kosala amen vous comprenez très bien et troisième temps prophétique ya moto là sikoyo moto akokenda kokufa amen c'est-à-dire osalaki nyonso na sa mokili oyo boti bana bakoko rassasié de jour makambo ebele ndenge abraham amen batonda mikolo c'est-à-dire otondi mikolo na bolenge na bompaka na yo nzambe sikoyo osala nini
aye kolongola molimo na yo azwi yo. Amen. 3 temps prophétiques au tozana. Mutu nyonso tozaka nango. Yes. Amen. Amen. Ozala païen, ozala mwana nzambe, mutu nyonso tu. Amen. En a tant 3 prophétiques na yo nzamba tchakati na ye. Yes. Nana comprendre il va très bien. Amen. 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 Tozolo bela likambo tali temps. Amen. Amen. Ecclésiaste alobi, il y a un temps pour toute chose. Toute chose, il y a un temps. Amen. Eza na temps au mutu abengami alela. Eza na temps pe mutu abengami asala nini? Asepela. Na fongolé lo komoko maser. Oui. Vie à mutu tika na bisa yuko kozala bitumba teti mutu kufa. Non. Na tika la komona te papa mutu oya yambi Christ lokola mokonzi pe mobikisi. Via bobola teke kufa na via bobola. Non. Jamais. Eza na temps o mutu nyonso abengami alioka malela. Mais eza na temps pe abengami mutu asala nini? Asepela. Amen. Alingi na tuno maser yo kosepela mokolo nini? Pour olelaka mikolo nyonso tu. Nga nazo comprendre te na yebite za nini olela kolelaka. Ti mokolo nini nzamba kopangusa pinzoli na yo yo posepela. David alobi j'ai été jeune et j'ai vieilli. Je n'ai point vu juste abandonné. Amen. Tu as abandonné en quoi? Amen. Tu as abandonné en quoi? Nzamba atiki yo na nini? Souffrance yo za wapi? Amen. Oezo sila te. Amen. Te faut sila. Faut sila. Amen. Faut tobosa na pe ba vie moko ya yo pasi yena to ministère lekana. yo faut souffrance no sila. Amen. Faut nzamba a pangisa mpizona na yo. Jésus. C'est ça Dieu. Ah. C'est ça Dieu, le temps de Dieu. Faut ekokisama na kati na yo. Parce que nous avons clôture ya temo yo. Amen. Yo faut buka bon nzambe. Amen. Parce que yo ozana marque. Ozana marque déposée en nzambe. Nzamba azana intérêt na kati na yo. Nzamba azo bénéficier na kati na yo. Yo yina oye pa ya nzambe na bakasi na yo te. C'est Dieu qui t'a appelé, Jésus de Nazareth. Amen. Tikete souffrant de ici. Amen. Bien aimé nzamba pambola yo. Nazo chite awa bongo to memo na kati ya prière to bondela nzambe. Na do belo ko moko boye ma sœur. Et soki osali banalise. Amen. Ya bandoto yolotaka ya malamu na ya mabe. Amen. Pour comprendre que bandoto mingi ya mabende ko kisamaka mbango leka bandoto ya malamu. Amen. Na yebite soki omona rango te ça n'engage que moi makambo na loba. Zo bango par rapport à expérience on a sali dans makambo nzambe pe na likambo tali ndoto. Amen. Amen. Ndoto ezaka message. Ndoto ezaka langage nzambe. Nzamba lobelaka biso na nzela ya ndoto. Bongo te papa. Oui. Nzamba lobelaka musu na nzela ya ndoto. Amen. Nzamba zo lobela sorcier. Nzamba zo lobela magicien. Amen. Nzamba zo lobela païen. Dieu parle à tout le monde. Nzamba lobelaka mutu nyonso tout sans exception. Sans exception. Sans exception, nzamba lobelaka mutu nyonso tout. Ozala païen, ozala mukristo, nzamba solaka na mutu nyonso tout parce que tout le monde a battu sur na kati ya Bible un païen tout à fait mais nzamba alotisi ndoto. Amen. Ba pharaon na bazaka ba païen, balota bandoto. Ba roi Assyris bazaka ba païen, mais balota bandoto nzamba lika lobela bango. Oyo Daniel a kopesa interprétation bandoto. C'est dit nzamba lobelaka mutu nyonso tout. Otala te ora race nini? Otala te o mutu azandundu mute. Nzamba solaka na mutu nyonso tout. Amen. Alors, bien aimé dans le Seigneur, bandoto mingi, yamabe ekokisama, ya rambangu pona kokisama. Mais bandoto mingi otolotaka mingi ya kimalamu, ezwa katan po bandoto wana ekokisama. Yinga sunga yo maser. Bamikolo tango zolota bandoto mingi ya malamu. Ah, naloti ndoto na voyage. Naloti ndoto na jeu musala. Naloti ndoto na bali. Amen. C'est une révélation. Amen. Amen. Et ça déjà révélation, ça mutozo oza dena na révélation, c'est-à-dire oza dena lipamboli na maboko na yo. Alléluia. Mais pour eloko wana et se matérialiser, la première des choses, comment si comme utama lo sambo. Amen. Ça. J'aimerais dire un enfant de Dieu, au moins une prophétie. Prophétie zakana makolo. Prophétie etambolaka. Eloko etambusaka prophétie c'est la prière. Prière. Amen. Prophétie etambolaka na prière. Bako prophétiser pour na yo awa. Tala ko sala boy, tala ko sala boy. Mais eloko pour tirer prophétie wana. Eko kisama na lombango c'est la prière. C'est la prière. Amen. C'est la prière. Amen. Satan bundisaka mingi. Bandoto ya malamu eko kisama. Teme ya mabe eko kisama kambango. Alléluia. Amen. Po yebi bandoto ya malamu. Eyo mema mutu na grandeur. Ezo mema mutu na destin na ye.
Et son même moutou a réalisé mon projet à Kanayango. Amen. Amen. Yongo mon raban ndoto mabe et kokisa makamba. Kuna noti l'esprit de mort tourne la famille beaucoup mutakufi. L'autre bandoto tout non. Tant que ce message a beaucoup même pour la famille à mabe. Tambela. Amen. Olamu kyo telemeli ndoto wana na loti ndoto mabe pona papa na telemelango. Na suite révélation mabe pona maman na telemelango. Et ndoto c'est la première prophétie. Amen. Amen. Ndoto de prophétie par excellence. Oui. Par rapport à la prophétie, ndoto de prophétie na yo. Amen. Il faut marcher dans ndoto na yo parce que c'est l'avertissement de Dieu. Amen. C'est lui qui avertit. Amen. Si na te yango déjà awa kolebele nabi zalaka plus na confiance. Il y a bandoto na yo. Sozo ndanga très bien. Par rapport au ya parole de connaissance to pe prophétie zo manam no prophète moko boye zo pesa yo. Amen. Parce que na kati ya ndoto nzamba lobela mutu avec précision. Amen. Et prophète ana makoki ki ko prophétiser nyonso na vie na yo. Apôtre Paul bi nous connaissons à partie et nous prophétisons à partie. Okokuta na prophète moko ta ko lobela ko vino mobimba sate. Nous connaissons en partie et nous prophétisons en partie. Mais dans nzela ya ndoto, zamba lobela biso na kati ya précision. Précision. Amen. Na kati ya ndoto nzamba ko révéler yo état d'âme na yo. Ce que ça mon ensemble to ça mon ensemble te. Na kati ya ndoto ko yeba ngo. Amen. Oko ko zongo tem suna munoko musakoli moko te, mais na kati ya ndoto nzamba lobeli yo. Que les cambos au kuta nango, tu dois passer à la délivrance. Yes. État d'âme yo sa mabe. Oui. Amen. Ndoto sikota ngozo so yango nzamba zo lobela yo mingi sakaba langage codé faut dans la don et discernement ya ko ba ko discerner na lotaka mingi ba makolongulu na lotaka mingi salité na lotaka mingi engela kisani. Amen. Tant ozo na discerner ozo mona ke na lotaka mingi salité, c'est-à-dire état d'âme nous amalamuti banye lotaka mingi na zo nyata banye lotaka mingi makolongulu, c'est dit tu es sans protection. Amen. Et quand on a le discernement des esprits, on peut orienter ma prière par rapport à ma cambo yo so vivre na kata bandoto na yo. Amen. Au prophète a la capacité de compter ça parce que nous connaissons en partie et nous prophétisons en partie. Est-ce que je suis clair? Na kata ndoto na yo. Yebi sanga prophète ni na ko prophétiser pour na Dani pour na Joseph que osala muto monen. Asalate. Joseph a tiré la cause prophétie t'es pas muto que osala prophète que osala bo na kata ndoto. Amen. Et Joseph, faut bien aimer dans les Seigneurs, il a un discernement des esprits. Amen. Joseph, faut qu'il a un discernement des esprits. Parce que ce cas qui a un discernement des esprits, tel papa, il n'y a pas comme la dimension, il y a quoi interpréter, bah songe dans la prison. Non. Amen. Après cette interprétation, bah songe. Amen. Il y a bah officier, il y a roi, il y a pharaon. Après ça, on va faire précision. Amen. C'est-à-dire Joseph, faut qu'il a une faculté, il y a quoi interpréter, bah songe, il y a quoi interpréter, bah rêve. Amen. Azwa prophétie t'es pas mutu mususu, mais il est mon corps. Amen. Nsamba solo la kana biso na kati ya bandoto. Bandoto yo so lota ya malamu. C'est dit so tali so ke ngonga na yo. Yango ngonga na zo beta. Banda siko ko sambela makambo yo so lota one sala nini? Eko kisama. O lota ka mingi osaka na mbongo. Bando sambela mbongo ne koma nini? O palpe yango. O koma na maboko. C'est ça bien aimé dans le Seigneur. Nana comprendre nga très bien. Nana la dit biso très bien. Le temps de Dieu. Le temps prophétique. C'est la temps na yo. Temps ya nzambe salaka. Soke komi temps na yo ma sœur au forcété. Ataba bitumbe ko sala. Mais loko le komi ko kota na yo déjà beti. Au kotombo. Nana mona nzamba otombo la mutu suna kata ba bitumba. Ba kata bitumba mais nzamba otombo la mutu. Donc pona kote de soke nzamba likola bondoki. Nzamba na likola ba plein bandoki. Amen. Bakanga ki libala ngonga mutu ebeti bo pu bandoki ba mi mabali ndenge ni tokanga ki libala na yo. Aboti ndenge ni tokanga ki mabota na yo. Parce que za ngonga nzambe ebeti likola vi na yo. Nzamba bokasi apambola yo to sukisi awa nzamba zolokumu. Alléluia. Tolingi to memona kata prière to sambe ensemble. Amen. Amen. To rozana biso penza mulaiti. Amen. Amen. Nalingi bisiko zali ozo position moko malamu to sala prière moko boya kondima. Amen. To lobeli mingi likambotali ngonga. Misusu pe ngonge beta na yebite ke na moment nde eza ngonga na ngebeti. Parce que vous en avez discernement. Amen. Vous en avez discernement bien aimé dans le Seigneur est important. Okoyeba
ndenge nini ya ko gérer temps na yo. Alléluia. Amen. Mais tant discernement ça to koyeba pété ko gérer temps na yo. Yango Bible dit qu'un homme spirituel aza muto azo juger makambo nyonso. Ao juger makambo eza na molimo pe na nzoto. Alléluia. Amen. Soki oza muto molimo okoma na dimension bien aimé dans le Seigneur, ya koyeba même ko juger. Au juger. Amen. Et loko est-ce que la volonté de Dieu? Non, c'est pas la volonté de Dieu. Télémélango. Et loko eza boy okoyeba ndeni ni ko juger yango. Okoyeba ndeni ko discerner temps na yo. Kena momo ekomi temps na nga parce que na komo mona ba signe mbongo komo tambo na maboko na ngai. Na komo mona ba signe pena que non zamba komi ko fulu kisangai. Na zo mona ba signe commerce na ngai komi ko mata. Discernement, c'est important bien aimé dans le Seigneur. Très important. Amen. Samba pambola yo. Yalingi to la prière moko lelo akondima. Amen. Amen. Ya kotungisana nzambe. Ya kotuna nzambe ni juste likamba ngo eza nini. Amen. Yo muto sokuta na babitumba. Oumeli na kati ya babitumba vie ezo changer te. Ya yo ezaka babitumba. Basambela pona yo ezo simba te basala bozo simba te. Dalingo tuna nzambe problème ngo eza nini. Songisana nzambe na Ecclésiaste. Yo muto sokuta na ba oppression. Yo muto kimi esate na kati ya famille na bino. Babitumba likola bitumba. Telesa nzambe babitumba ngo ebandi lelo te kala. Est-ce que kosila to kosila te? Avant nga na bando kosambela, ya bitumba ezalaki wi na yebi yango. Lelo la bandi kosambela, mais ba problème na zo persister pourquoi? Est-ce que kosila te nzambe? Est-ce que pinto ni na misu na ngoyo na tsanga sambela kana lelaka? Mukoloni ni nga na banda kosambela, rien na ngezaka na okumisa yo, na oyo sali. Na oyo pesingai. Na oyo se na kati ya libota na nga mukoloni ni. Amen. Amen. Banda kokumisa na nzambe, banda opesa nzambe merci. Banda kopambola nzambe. Banda ko élever nzambe. Banda ko santole na vie na yo. Banda tombole na midia lelo. Banda ko élever ye. Mosusu lokola ye azalite. Mosusu lokola ye amonanite. Ora ba shakara ba shebrego. Manderebo sakara ba shakara ba shebrega. Iderebo sakara ba shakara ba sakara ba shebrega. Banda ko tombola nzambe benebe le Seigneur. Ora ba sakara ba shebrega. Iderebo sakara ba shekerebo saya. Rababa ba sakara ba shebrega. Bosoto bola nzambe benebe banda sambela banda ko sambela banda sambela. Banda ko sambela. Au nom de Jésus. Uraba sakara she. Idarabo sakara shekebedega. Au nom de Jésus, papa, tu élèves yo. Namabonda na bisoto tobolio. Na bisala na bisoto tobolio. Na bavina bisoto tobolio. Yahweh tobwa mana yo sambalola. Yahweh tobwa mana yo mokonza basant. Yahweh tobwa mana yo mokonza milimo. Oso tobola sambe benebe. Oso tobola sambe na mijalelo. Oso santo la sambe. Oso kumisa sambe na mijalelo. Osama la musamba puissance. Osama la musamba lola. Osama la musamba lola. Oraba sakara basaka. Au nom de Jésus. Rebaraba sakara bashea. Oso kumisa sambe. Osama la musambe. Osama la musambe. Adonai ikolo to kumisio. Adonai ito sanjolio. Adonai ito eleve yo Jésus. Nakomona Jésus. Oraba sakara bashabara bashe. Samba puissance Yahweh. Ekababa totombolio samba likolo. Totombolio samba lola. Totombolio samba puissance. Totombolio samba ya mujulu. Totombolio samba lola. Oraba shaka tongwama Jésus. Komona yo salikolo na nyonso. Komona yo salikolo na nyonso. Komona yo salikolo na nyonso. Yahweh tokumisio. Yahweh tosanjolio. Ela ashanda rabababashe. Idere bababasha karabashe. Idere boshe kerebo shakarabashe. Idarabasa karabashe. Osama la musambera likolo. Papa tokumisio. Alléluia. Tosotende kofondela nsambe beneme folela mawana nsambe na mijalelo. Naliko kendo sambe la nsambe bisiko zali zamba kikisama wana ye. Likola bobo ina yo. Likola libota na yo. Nanda kuna misala na yo. Osapa implore. Mawana nsambe monisama. Tobandiko sambe la. Zamba kikisama wa. Sambe yo kela bisoma wana mitoyo. Papa tosole na yo mawa. Yawe kikisama wa. Ekaraba baba shaba. Mawana yo nsambe. Mawana yo nsambe. Mawana yo
Sambe, Mawana yo Samba Reobote, Mawana yo Samba Lola, Mawana yo Samba Puissance, Mawana yo Samba Yamutu Jésus, Rababa Shabara Shea, Rababa Shabara Shea, Samba Mawa, Samba Mawa, Samba Mawa, Samba Mawa, Rababa Shanda, Rebaba Shekere Boshea, Iti Samba wa Sambe, Iti Samba wa Yahweh, Rama Shamana de, Yodo Bosabara Bashea, Inde Tere Bosebrega, Zamba Mawa, Zamba Mawa, Zamba Mawa, Zamba Mawa Jésus, Zamba Mawa Jésus, Zamba Mawa Jésus, Ora Baba Shandara Bashea, Inde Reba Baba la Bidelelo, Yahweh Kotengela Bisote Mabuka, Yaya Mawa na Remonisama, Otangela Bisote Motawu, Bisobatona Motawu, Bisobatona Maben, Bisobatona Masumu Yahweh, Yokela Bisomawa, Yokela Bisomawa Jésus, Yokela Bisomawa Sambalola, Yokela Bisomawa Sababokasi, Erabashana Rabashana Rabashea, Inereba Baba Shana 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 Rabashea, Nakobona Jésus, Alléluia. Tosokende kobonde la kosenga lisungi ya molimo mosantu na mikelelo. Zamba déverser puissance la ye onction na kati na biso. Molimo Nzambe simba yo bisiko zali, molimo Nzambe simba ndaku na yo, molimo Nzambe simba misala ba projet na yo. Tobandiko sambela na kombo na Jésus papa molimo na yo. Raba shakara bashe, raba baba shakara bashe. Saint-Esprit, Saint-Esprit, Saint-Esprit. Oh raba baba baba shabara bashe. Oh raba baba baba shabara bashe. Oh raba baba Shabarabashe, Ora Baba Shabarabashe, Ora Baba Shabarabashe, Inde Baba Shabarabashe, Inde Baba Shabarabashe, Molimo Santu Yaka, Samba puissance, Samba Lola, Samba Likolo Yahweh, Muyana Yekita, Muyana Yekita, Muyana Yekita, Muyana Yemonisama, Muyana Yemonisama. Muyana Yemonisama, Muyana Yekita, Muyana Yekita na Bichalelo, Raba Baba Shanda Rabosaba, Ire Baba Baba Sakere Bosea, Ire Baba Baba Sekere Bosea, Ire Baba Baba Sakara Bashe, Ire Rebo Shekere Bosea, Nakombo na Yesu, Nakombo na Yesu, Nakombo na Yesu, Nakombo na Yesu, Ekara Baba Baba Shabara Bashe, Iderebo Shekerebo Shebrega, Nakobo na Yesu, Alléluia. Bien-aimé, Ecclésiaste 3 et la Bible dit il y a un temps pour toutes choses. La Bible bien-aimé, na Mikel Lokende Kosambela Nzambe, Okendo Talisa Nzambe temps oyoza nango nano. Période yozo leka nango, bitumbe lingi kotika yote, ba oppression lingi kotika yote. Malade elingi kotika yote. Malade elingi kotika ndakute bana na yote. Na lingo talisa Nzambe yebisa Nzambe papa bitumba oti mukolo nini. Pasi oti mukolo nini. Souffrance oti mukolo nini Nzambe. Ozoloba nini pona vi na ngai. Ozoloba nini Yesu. Oza Nzambe oyo bombolaka makambo. Oza Nzambe ochangeaka temps. Oza Nzambe ochangeaka ba circonstances. Zambe na lola na beleli yo, monangai, a changé temps yo, a longola la katia pasi, a longola la katia bitumba, a longola la katia kolela, tobandiko sambe la sambe, na kombo na Jésus, alléluia, o rababa shaba, e raba shaba sambe nanga, e karaba sheke belebe, e sambe tosobele la yo, o sambe implore sambe ma sœur, na lingo talisa sambe période oso de kanango, na lingo talisa sambe passion lingo tika yote, na lingo talisa
nzambe bitumbo likotika yote na lingotalisa nzambe osobondela nzambe na kombo na Jésus orabababa shabarabashe idere bababa nzambe na ngai bapostolo balidi mpona botomonanga bapostolo balidi nzambe yawe periode oza konsene ngai nini yawe periode oza konsene ngai nini yawe periode ya bokauki yawe periode ya balimite yawe periode ya esheke yawe periode ya reshe orabana sabarabashe idereba sabarabashe osobondela nzambe osobondela nzambe Seigneur Jésus Seigneur Jésus Seigneur Jésus Seigneur Jésus nzambe ya likolo Seigneur Jésus nzambe ya bokasi Seigneur Jésus orabababa shabarabashe berga iderebo shebarabashe iderebo shakarabashe iderebo shekerebo shaya iderebo bobo shekerebo shaya nzambe mona biso nzambe mona biso ba problème li kotika te nzambe mona biso malade li kotika te yawe mona biso ba blocage li kotika te nzamba lola tozobondela yo raba shakarabashe redega ruba baba shakarabashe idereba shakarabashe idereba baba shakarabashe idorobo shakarabashe redega Alléluia Dieu bato balukaka yo nzambe bamona bikamwa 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 balukaka yo nzambe mona bikamwa iye bato baluka yo nzambe boba mona bikamwa bato baluka yo nzambe mona bikaya ya bato balukaka yo nzambe mona bikamwa bato balukaka yo nzambe boba mona iye bokasi ya luki yo nzambe boba mona bikamwa kasi ya luki yo nzambe boba mona bikamwa bato balukaka yo nzambe bamona bikamwa bato balukaka yo nzambe bamona bikamwa bien-aimé nzamba bokasi apambola yo bato baluka nzambe bamona bikamwa yebisa nzambe papa mona ngai papa namona bikamwa yawe salela ngai yawe salela ngai makambo ekolekela ngai makambo ekolekela famille na nga qu'il opère ici les bien-aimés de le Seigneur na faveur na yo nzamba opère sini moko na midia lelo na faveur na yo na faveur ya famille na yo na faveur ya bana no ya libota na yo obandi kosambela au nom de Jésus orabababa saya nzamba lolo opère sini papa bato baluko bamona bikamwa zambe tomona yo zamba lola tomona yo rabashabarabasherera rabababashabarabashere iderabababashabarabashe idarabababashandarabashe iderabababashandarabashe lokandereboshabarabashe bongebeta yawe bongana yo beta bongana yo beta bongana yo beta mama tudisa nzambe tudisa ye rebabababasherera Seigneur Jésus Seigneur Jésus Seigneur Jésus Yahweh bongana yo beta Yahweh bongana yo beta Yahweh bongana yo beta Zambe ya likolo ngonge beta Zambe ya lola ngonge beta Yesu Masihi ngonge beta Samba lola ngonge beta Rabababa sakaraba shabaraba shea Iderebo Merci Jésus Idereba sabaribose Deria bakoraba sakarabaribosse Iderebo sekerebo sebredega Samba puissance Yahweh Zambe ya lola Ekaraba shabaraba she Iderebo shekerebo shea Osobo de la Zambe Osobo de la Zambe
osobondela nzambe osobondela nzambe osomata na priere orabashaka bababa papa biso tobeleli yo nani aluka yo vina yetikala lolenge moko nani aluka yo vina yechange te nani bato nyonso bayepa na yo yawe osalela bango bikamwa bato nyonso bayepa na yo osalela bango makambo minene osalela bango makambo kokamwa osalela bango makambo minene nzambe ekarabasaba salela biso makambo minene salelanga makambo kokamwa asalela makambo kokamwa asalela makambo minene yawe yawe ngonga na ngebeta yawe ngonga na ngekoka yawe ngonga na ngesala yawe destin na ngezanga eramana sanda rabasaba rabashe etwala na yeganga rebashe berega ide reboshe kereboshe berega ide karabasha karabashe berega blosu berega ide reboshe kereboshe na kombo na Jésus osokende obundisa mutu nyonso azobundisa etwala na yo molimo nyonso ekakoetufe oran na yo esala te molimo nyonso ekakomema obscurité bien-aimé etwala na yo emonisama te mutu nyonso na famille ya mama na famille ya papa waza koetufe etwale na yo waza koetufe oran na yo esala te moto ya nzambe esimba ye moto ya nzambe epanza ye tobandi osambela au nom de Jésus alleluya moto ya nzambe mutu nyonso rabademo nyonso wazobundisa etwale na yo esprit nyonso ezobundisa etwale na yo moto na nzambe rabababasheberega yondorobosekereberega yondorobosekereberega au nom de Jésus, au sommet de l'ensemble, au sommet de l'ensemble, au nom puissant de Jésus, Rubaba sakarebo shaya, irebo sakaterebo saba, imaraba shekerebo shaya, na kombo na Yesu, molimo nyonso, weso bundisa etwale na yo, weso bundisa chance na yo, weso bundisa ta na yo, weso bundisa etwale na yo, eyamba moto nzambe, eyamba merci Saint-Esprit, rebo sheberega, yelaraba shekerebo shaya, yelaraba shekerebo shaya, au nom de Jésus, eloko nyonso ezala kati ya nzoto na yo, weso bundisa ekokora na yo, weso tufe etwale na yo, weso tufe etwale na yo, weso na mulili na ngomba na yo, na kombo na Yesu, ya mabeso bimakati na yo, ya bondoki ezotika yo, o satana ezolibebeta na yo, mulili ezotika yo, mulili ezotika ta na yo, yo fo régner, yo fo régner, yo fo mata, na kombo na Yesu, o échec eza na place te na vie na yo, échec eza na place te, échec eza na place te, échec eza na place te au nom de Jésus, échec eza na place te au nom de Jésus, échec eza na place te au nom de Jésus, esamba mutu rabababa rebo shekerebo shea, inde rebo sekerebo sobedega, na kombo na Jésus, alléluia. Osokende osenga siko loboko na nzambe na vie na yo, na misala na yo, na ba projet na yo, senga loboko na nzambe, zamba tanda loboko na ye, loboko na nzambe koma na contrôle ya misala na yo, loboko na nzambe koma na contrôle ya ba projet na yo, loboko na nzambe koma na contrôle ya misala ya libotano ya ndaku na yo. Tobandi ko sambela au nom de Jésus, Nzambe tanda loboko, papa na ministère oyo, Nzambe na groupe intercession yo, Nzambe reobote tanda loboko na bien peuple na yo, ora baba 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 baba, ora baba baba baba, ora baba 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 shebrega, ira baba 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 shebrega. Irababa sakaraba koraba shakaraba she. Idarebo sekerebo sakaraba shebrega. Idarebo baba sakaraba shebrega. Idarebo bobo
sengerebo sekerebo saba. Iderebo sekerebo sakaraba shadabari boshera. Reba baba sakaraba shekerebo seya. Au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus. Yahweh loboko na yo, loboko na yo, loboko na yo pambola bandaku na biso, loboko na yo pambola bisala na biso, loboko na yo pambola biso sambalola, loboko na yo pambola biso Jésus, loboko na yo sala na biso milabolamu, loboko na yo sala na biso bolamu sambe, loboko na yo fongo na bikuke ya mapamboli, loboko na yo fongo na bikuke ya mapamboli Jésus. Oraba shakara ba shekere bo sebre de ga, rababa bo sekere bo sobre de kantere de go, na kombo na Jésus. Ma brasara. Chebre de kantere de bro sobre de kantere de bro sobre de kantere de go, raba chebre de ga. Nazobondela pona biso. Hallelujah. Shama mama mama she. Shama mama mama shekerebo shaba baba shege. Mere bo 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 sekerebo sakaraba santerebo saba. Ire bo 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 sekerebo seberebo sakaraba shabaraba shebredega. Zala branché papa Philippe ensemble la pona yo. Merci Jésus. Na simansembo beneme na zobonde la pona yo. Yo zala kaka branché. Ezane loko moko nzamba zo salela yo na midi ya lelo. Shamaraba shebredega. Yesu na simbi yo makasi ye shema. Na yebi na koko ya te shema. Yonde singa loketo ye. Singa loketo nangaya rabashaba. Singa loketo nangai. Yesu singa loketo ye. Singa loketo nangai. Singa loketo nanga. Yesu singa loketo nanga. Yonde mobundi molongi na beleli yo nsamba puissance kita yo sala singa loketo oh singa loketo nanga singa loketo nanga Yesu singa loketo nzambo yo singa loketo nanga Yesu mobundi molongi nanga Yesu mobundi molongi nanga singa barema Yesu singa barema nanga Yesu singa lotomo nanga singa lotomo nanga shera bari baseya kozala mosika nanga ite dana pembeni nanga yonganga nelonga kojala mosika nanga ite Yesu dana pembeni na biso yolikonzi na moto raba shekere boshebe de kantere berega kotika biso te Yesu kotika biso te Masia kotika biso te zala pembeni na ngai yo likonzi na moto kojala Yesu na ngai kojala mosika na ngai te Yesu zala pembeni na ngai yo nganga nelonga bokasi kojala mosika na ngai te bokasi zala pembeni na biso yo likonzi na moto shebe dega tombola maboko no likolo nazobondela pona biso sikoyo yo mutu oza na problème ya santé yo mutu mitungiseleki makasi kimi eza te ozolela butu moi yo mutu kondima eza lisusu te binatika nanga kosambela nanga koka lisusu te na lembi vi oyo Jésus meraba shabadage irababa sakaraba shekerebo sakaraba she Père nasambeli sikoyo tika onction na yo ya bonsambe ebanda kosimba moko na midi ya lelo
Yo mutoza na problème. Makambo ezo simba te. Yo mutozo lela butumo ikimi ezate na kati ya ndako na yo. Nazomona loboko na nzambe na nga ndenge ezo tambola. Nazomona loboko na nzambe na nga ndenge ezo toucher bisika nyonso. Bisiko yo zali nzambe na nga azomona yo. Ngai na yebi problème na yo te. Mais nzambe nga nazo salela ayebi problème na yo. Tika loboko na nzambe e localiser yo. Et localiser problème na yo. Et localiser situation yo zo traverser na yango na moment oyo. Na kombo na Jésus Christ. Tika nzambe oya changeaka ba circonstance. Tika nzambe oya changeaka saison. Zamba banda kosala makambo sika na vi na yo. Zamba bongo la makambo sika. Makambo ezalaki pasi ekoma ya sika ekoma malamu na vi na yo. Tika nzamba ba possibilité illimitée. Nzambe wana bisiko yo sukaki atambola na yo elongo. Bisiko yo sukaki olembaki nzambe na telemisa obosa la route ensemble. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na bengani ba événement fâché, ba surprise désagréable, ba incident malheureux. Musika na yo. Au nom puissant de Christ et Jésus. Que l'onction du Saint-Esprit est touchée yo. Et simba yo. Na media lelo. Tika nzambe oya pesaka ba solution. Na kati ya mituna ya ba yenge beni. Zamba pesa yo solution. Zamba répondre yo. Zamba répondre yo. Zamba répondre yo. Au nom puissant de Jésus-Christ. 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 J'appelle des bonnes choses. Na faveur na yo. Na faveur no na bengi makambo malamu. Na faveur no na bengi makambo malamu. Ozana problème ma mukanda nzamba peso mukanda. Ozana problème à logement nzamba peso yango. Ozana problème ya voyage nzamba peso voyage. Ozana problème à kobota pesa mabota. Ozana problème à libala nzamba peso libala. Na facilité pe na rapidité. Au nom puissant de Jésus-Christ. Mutu a côté le mapona kobundisa élévation na yo na moi oyo. Tika nzambo yanga akwesa ye. Tika nzambo yanga asilisa kindoki na ye. Na kombo na Jésus. Na bengani esprit de mort. Na bengani esprit ya maladie. Na bengani ba problème musika vina yo. Au nom puissant de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus-Christ. Bolamu ya nzambo nga nazo salela. Ebila yo. Elando bisiko zali. Na kombo ya Jésus-Christ oyo aza mokonzi pe mobikisi na biso. Nde tosambeli ba santu na kati ya bondima. Tolobi, gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Amen. Ok, bien-aimé Zamba Pambola yo. Jésus-Christ amona yo. Zamba bokasi akokela yo. Zamba na bomoyi asalo bolambo lisusu na midi elelo. Amen. Zambe ya likolo apambola yo, bien-aimé dans le Seigneur. Zamba kokela yo, Zamba salo bolamu, Zamba mimonisa na vina yo. Amen. Aussi le système oyolelo, semaine tozo banda bien-aimé ezana temo peto kolobela. Amen. Mais début il y a mois de décembre wa tozo banda prière. Amen. Tozo banda prière, tozo vraiment na 21 jours de prière. Amen. 21 jours de prière. Toko tengo vraiment 3 semaines de prière dans le mois de décembre. Amen. Tozo bandango déjà partout, il y a le 4 décembre déjà tozo kota déjà na kata prière moko ya kafu kafu. Amen. Zamba osanga te ko visiter biso. Amen. Zamba osanga te ko sala biso bolamu. Tika Jésus-Christ akokela yo, Yesu Christ asala bolamu bisiko zali, Zamba visiter yo, Zamba pambola yo na kombo na Yesu. Amen. Ngana biso bene biso tozongi soki Yesu azongite, prière ezali na putu à partir de 23h pile toko sambela Nzambe. Tika Jésus-Christ akokela yo, tika Nzamba bokasi amono bisiko zali na kombo na Jésus-Christ. Amen. Kobosana te ko soutenir biso Nzamba pesa biso makasi ya kosala musala oyo. Amen. Bondela rapona papa Philippe, Nzamba pesa papa Philippe makasi ya kosala musala oyo. Musala tozo sala bene meza facilité. Amen. Na lisungi ya bato eza pasi, mais na lisungi ya Nzambe toke na musala oyo tina suka. Alors na kati ya ba prière na yo kobosana biso te. Ne biso pe tobosana ka yo te. Yo pe kobosana biso te. Nzamba kozanga te kokanisela biso. Merci beaucoup. Nzamba kanisela mutu nyonso to bisika bozali na kombo na Jésus-Christ. Amen. Tokutani bien-aimé na butu à partir ya 23h juste. Merci beaucoup. Ciao.